Bonsoir, bonsoir, bande konyoso. Bokozwa tan ya kolanda video oyo nasali yango kaka mpona molaite kwa ezala mwa mokuse mpona kosenga bino soki bokoki kosoutenir nga nazosoutenir petite sœur na nga aza na Belgique pati ju azosala evenema moko babengi na nkombo ya Kembo Event. Donc, azosala soirée de la Saint-Valentin na Belgique le samedi 16 2019 na 19h na à l'aube. Bao bozana na Paris, bao bozana na France, bozana na nzinga nzinga ya Belgique, na Europe quoi. Bo soutenir yaza petite sœur na ngai. Et puis, azosalango pour la cause, quoi. Tout me kako relaxé, talaka kabane, liki, za journée à ba amoureux, oui, pe sa mele biso ba couple, surtout. Bon, kende quoi. Attention, aux na mobali, tous na moi cité, mais kende ou me kako soutenir soeur na biso. Nazo senga na ba contact nanga ya Facebook, nazo senga na ba contact nanga ya WhatsApp. Soki bokoki ko partager vidéo na Mir Nabino. Et puis, beaucoup de tags, bandeko na bino, isaki bakoyi ko kende ko participer. Na sengi na sœur nanga anti mogizo, yo soko ye bani na naibi ko ye bani bana classe na bino ozana na bango ebele, bo kende ko soutenir petite sœur aza na Belgique. Na sengi na ya Edin Kusu, na sengi ya Maro, na sengi na bébé Kitoko, famille modjulu na Belgique. Na sengi bo kende ko soutenir petite sœur ya Brigitte, Bénédicte, bo kende ko soutenir ya bino ndeko. Ezana adresse ezali donc na Kolobeza samedi 16 février 2019 de 19h à l'aube à la salle La Ferme Blanche Avenue da Zeboa numéro 2 6041 Gosseli réservation Boko Benga 0032 466 32 65 27 again 0032 46 32 65 27 na kombo ya pati Joe. Bokoko kende ko ede kwa na sengi ba contact na nga nyoso bokoka ko partager tango ko mona video yo po me ka ko ede nde ko biso. To all my friends here in US, I'm just asking to support my little sister. She's in Belgium. She's doing the event with some reason with the money she's going to collect. So please, can you share this video with your friends? If you know somebody who lives in Europe, you can tell them to go enjoy with African people, with everybody, so we can help her by sharing my video. I love you all. Je vous aime tous. Alors na tike libino kwa bokende ko partager na ba mère na bino. À tout à l'heure. Bisous.